Bon, ba Congolais, eloko mona nga lobaka parce que na moni communauté na biso ba ventir ekomi trop en fait. Ba sportif ya nzala ya kwanga na madesu ya Thomson ba ko compliquer ba ba existence ya bato. Tant que nga maître Maurice Loma l'homme du moment, nous s'en charger quand na deux sportifs mo boye na comprendre tout mais tout na bino ya obeba. Tout d'abord, yo yo Samsu Samagura so charge ya ba gigolo aventurier nano ya maître lokola yo Samso yo ozoloba ke na Paris awa yo soki okaneli moto maître moko olobaka te yo na Yuri sikoyo nga na olakisa bino ye moni senti wana nga sikoyo na nsima na ye nga sikoyo na nsima na ye tanke maître Maurice Loma l'homme du moment nga na nsima na ye yo Samso soki oza mpena mobali simba ye simba ye nga natala yo parce que namoni bino bomoke na Paris oyo ndenge bino nde bwaka na Paris. Yuri avandaka na Paris te, Yuri azalaka na Calais. Yuri oyo tosala nzembo moko awa ofinga bato ofinga soki nani, mais lelo yo moko tela mwana moko boye asali te aza ta ntina te. Yuri okoma aventurier, okomi vraiment aventurier mon cher. Sikoyo tokoyeba sikoyo. En plus depuis boyaka na poto namoni mpe motu na bobeti te, kaka bolakisa biso bantrema na bacorde bozobenda bozobeta mpe bato te. Yango mpo nayebisa bino mibale, surtout yo Samso, yo pena nde Samso, yo loko ozala charge ya rando oyo Yuri soki asala likambo abi yo charge ya rando yo yo pena nga personnellement nayebisi yo tant que maître Maurice Loma l'homme du moment, moni ceinture wana je le connais même pas, nayebi ye te. Mais mpo nayebisa bino sikoyo ke tant que nga maître Maurice Loma l'homme du moment, déjà Yuri ici nabelisi ici déjà motu ebebi nabelisi ye déjà liboma amopasola babible amosala makambo moko eza ta na sens te. Sikoyo bino bomoi distraire bato bokomi mamba kikomba tufi kikomba kwanga kikomba madesu ole bosala kikombatant oyo batala bacombattant solo. Biso toyebi, tomonaka bashimani kiala, tomona bajudith titia bingoli, ozo comprendre, tomona bacombattant bango wana bacombattante bango bazobundela mboka oyo toyebika baosala, tomona bapacheli, tomona bavolcan, ozo comprendre, bato biso toyebi mambo bakomba bango wana. Siko bino bomona bino kikomba na bino ekomi soki otie kwanga na Thomson na madesu okomi combattant, otie bo okomi combattant, otie bavanti. Sikoyo tobanda obetana na bino bamakofi na nzela. Yo oza maître, oza maître yo Samso, yo tant que maître nalandaki yo na Saint-Ouen, na Saint okimi mbango lokola mwana moke. Yo charge arando nalandi yo na Saint-Ouen, na Saint-Ouen okimi, mais oye na tele ozolobo botika bilobaloba. Sikoyo nayesi bino devoir, napesi bino omoni ceinture yo soki ceinture moto akosimba yo ezala Yuri Kalenga, moto akosimba yo nga na obete kao oyo naoloba yango. Sikoyo napesi mot d'ordre na tous les sportifs, oyo akosimba yo nga na obeta ye. Nalobi oyo akosimba yo nga na obeta ye tant que maître Maurice. Sikoyo na ngai lakisaki wana moni bamakele komoke trop na Paris ya bamaître mosusu ya banzala bongo baventure na promettre oyo akosimba yo nga na obeta yo. Samso nalobi na yo so nalongoli casquette, soki osimbi ye nga na obeta yo, soki osimbi ye nga na obeta yo. Na eloko nayebi soki yango wana parce que nalandaki mbango na saint oyo akoka ete yo charge arando nini, yo na charge arando soki bavanti mpo bato baotala bino bokomoni mapota o ndeni yo na charge arando. Nga nayebi so sikoyo nga na obeta yo, simba ceinture nga na obeta yo, n'importe quoi.